talam bana nzambe naza liboso na bino nga ndeko na bino mado na souffrir makasi nakoti na hôpital nyonso nakoti na mutombo adikeli bamona maladi te nakomi na de bonhomme place bataka makolo na mai bamoni maladi te nakoti hôpital ebele baomonaka maladi te natamboli hôpital nyonso libumu esalanga ka pasi libumu yango elingaka nalia te namela te naliaka eloko moko esui diare banditi nasali 10 ans na maladi wana malade umeli na nzoto na souffrir makasi na souffrir vraiment nakoti hôpital nyonso l'église koloba te nakoti hôpital nakoti l'église vraiment na souffrir nyokwami malade umeli makasi na nzoto na ngai na bato bandolo bawe naza na sida kutu mobali nda bandolo na souffrir makasi vraiment nga ndeko na bino bomoni nga boye nzoto ezongi kaka mpona nzambe oyo alingi nga mingi na mipesaki mingi na église komipesa na église na motema moko nzambe asaleli ngai na binauti musika vraiment nzambe oyo abandolo bakana na kolakisa kwa mutu moko akobikisa yo mutu moko akobikisa kuna lobi nzambe nani akobikisa ngai nazo souffrir boye nani akobikisa lobi nzambe na ngai nani akobikisa nga baolakisa nga mutu te papa nzambe asali lelo na ye kokoma na église oyo na victoire place nazali oyo mutu moko alakisi ngai aza te natalaki écran na télévision na bando mona ka ba prière bando sambela na bando landela ka ba prière wana na butu ba 0h toza na bango ka ba prière elongo tozo sambela na bango nzamba sungi kaka na binza mena kokoma esika wana ndenge nini nzamba zola kitana zoko kana lali na lamuki na binza mena kokoma ndenge nini na tambo ngwa transport na ozanga nzamba lobi kokoma esika ngo journal nyataka esika oyo na janvier ya 2021 de journal nyataka esika oyo na nyati esika oyo bato nyonso bakamwaki ndeko na nga zolo baza mazo place wana ezokende moto akoyamba yo aza te nalobi nazokende kaka nakomi awa nakutaki mutu te nakutaki mama bazopangisa église nakuti bango bayambi ngai na vandi papa ye atuni mama uti wapi nalobi nauti kinkole alobi sava vanda wana na vandi nazalaki presse te nalobi naza na presse papa yambanga te nazalaki kaka nakota nano église kaka jeudi nabima na ngai nzambe asungi nga nakendaki naye kokota ya délivrance nakotaki 3 fois okota na koti wana tuwa liboso ya mibale ya misato esili makambo ebimi na nzoto na ngai oyo ebimi elekeli ngai bato bazokamwa mutu akotaki na nzoto na ngai eza kaka ya famille kaka nde basalaki nga boye babwaki maladi nazalaka na soloka ya toilette nazalaka kota toilette aire nyonso po bakangi porte eza neti bakangeli nga porte ya toilette na souffrir na nyokwami pendant 10 ans ka diare nakotaka ka hôpital bazongisaka mai na makila na souffrir na nyataki ka matame na ngai esika oyo na 2021 oyo na janvier mai bando kota na bando mela mai na bando lia na bando lala baninga balalaka te lelo na bando lia na bando lala na souffrir makasi nzambe asungi biloko nyonso nzoto eza neti nzambe azongisi anticorps nyonso normal bamitopo nyonso normal en tout cas nazongi motu modele nazalaki matambe na ngai nyataki na kati na esika oyo na église ya pasteur Dior Mumpozi nzambe ndasungi ngai re wana ekotisaki confusion na mobali amoni dépense eleki makasi alobi zonga nano efa bandeko na yo nakendaki epa ndeko na ngai na vandi kuna mobali alobaki kaka esili awa toloba awa nzambe atushe motema mobali azoya koluka ngai po amoni sante na ngai ezongi normal libala elingaki ekufa po diare elekaki makasi atindaki ngai alobi yekende kaka okufi na yo me nzambe matambe enyataki na esika oyo ere na nyati esika oyo ye moko kutu azokamwa azolinga kaka yayeba nano esika ngo onyataki nani alakisaki yo awa po nga moko natalaki na télévision nalakisaki motu te nga moko nde nayaki awa depuis nanyataki awa ata mobali aye awa te na modele sante ezozonga ye moko tutu azokamwa en tout cas nazokumisa nzambe oyo naye awa bapesi nga mai te bougie te nini te yaka nano pesa mbongo boyeboye eloko moko te napesi ata un franc napesi te na minute ata un franc kutu na modele na obima boye nawafunza nzambe na nzambe napesi ata eloko moko te nazozonga su na ndako ya libala ozonga na ngai epa na ngai nakende otala bana depuis nayaki 2 mois yango oyo epa ndeko na ngai wana mobali ayaka te libala elingaki ekufa na lelo sikoyo bazosangana bafamille nyonso po bazongisa ngai na kati ya ndako mpona kobokola bana na ngai en tout cas nakumisika nzambe na ngai nzambe ya John Mukonzi abikisi ngai azongisi nga mutu azongisi bomwasi na ngai nyonso ezongi en tout cas nazokumisa nzambe oyo naza na eloko ya kopesa ye te nzambe azwaka lokumu na nyonso naza na eloko ya kozongisa epai na nzambe baoyo baza na maladi ne lokola neti ngai oyo balobaki oyo hémoroïde oyo nini awa ezosila bazosimba oka mbala moko yanga ezalaki kaka 3 jours apamba 3 jours kutu nga délivrance une semaine te fanga na moni kaka kimia na ngai koti na nzoto
na esika oyo en tout cas namoni kimia ti lelo na poka sous de l'université ngominga baotanga maboko basambele minga na biki nanga lelo nazolia nazomela na vandi naza à l'aise naza na kimia vraiment na okumisa kanzambe nanga modèle ya biki singai nzamba zwaka lokumu na nyonso matonje zonge pa na ye 4 fois par jour na moi 4 fois par jour na butu na tongo batenga mai na makila bazongisi bo bazongisi ezongi lisusu na butu 4 fois na tongo 4 fois nazali kina kimia te ezali kaka na lelo moko na salika jare ezali kaka moi mobimbo limongo saka passe mais lelo atolo ba libumo komi na kimia passe sila nyonso sili vraiment na mona en tout cas changement makasi changement na vie nanga nyonso nyanga nyonso ezongi kaka na okumisa kanzambe bao bayaka bakimaka basalaka mabe boya ngana na tingama depuis 2 mois yangoyo na tingami kaka wasi nazosambela kanzambe nanga en tout cas bao bakimaka basala kere ezaka ko tena o matambe na telema kawana tingi zamba ko sala en tout cas nzamba saleli ngai minene na vina ngai boki mate en tout cas boya po bika lobi ko eza awa en tout cas nzamba sala. Shalom shalom natungisami makasi na bamakambo nakutani nango na vie ndeko na ngai kosambela nzambe ezali malamu parce que na bamakambo toza kotambola nango biso bamisusu toyebaki te na oyo ekomeli biso ngai ndeko na bino ser lor namoni mpasi makasi na souffri pendant 5 ans à propos ya bamibali nabimi na bamibali ebele oyo nayebelaki motuna makolo te donc embrouye vi nanga makasi nayebaki yango te nabandaki kozala na journée soki nabimi na mibali mibale te en tout cas vraiment naza bien na oyo esprit oyo ya kokota na nzoto na ngai à propos ya camarade mpe camarade wana nayebaki ye te à propos ya kodiskute na nzela na mobali na yo oyo ozalaka na ye kodiskute na ye na nzela eza mabe parce que nga oyo nazwi mpasi oyo lelo eza à propos ya kodiskute na mobali nde esprit oyo ekotaki nga na nzoto naume nango pendant 5 ans na age ya 14 ans naboti mwana ezalaki na volonté na ngai te ezalaki commandé par esprit wana nayebaki yango te mais na minute oyo na souffrir na pasi yango ewumeli makasi nde nayaki pasteur John Bopongo nde abondeli mpo na nga na minute oyo naza l'aise molimo wana nyonso ekei bino bato bozolanda ngai boyebake nzambe aza bien na molimo peut-être molimo oyo ezalaki mpa na nga eza moke peut-être yo mpe moto ozolanda nga peut-être mpe ya yo mpe eleki yanga na ebele oyo yanga ewumeli pendant 5 ans ekomplike nga na baperiode na nga ekomi mpo nabima na mibali mibale na journée soki nabimi na ye te alors nazoyoka kaka bien te nao se sentir mabe ifo kaka nalinga mibali nabima na bango même mbongo na nga moko ya koteka nazokabela yango mibali pour ke mobali kaka bima na ngai donc mbongo nyonso naosala naozwa eloko te nazokabelaka kaka bamibali mpo mobali abima na nga mpo kaka nga nayoka bien soki abimi na nga nayoki bien soki abimi na nga te nazoyoka bien te na yango bino bato bozolanda nga bino bandeko na nga ya basi bosala tuke molimo eza na nzoto oyo ewumeli bosala tuke molimo wana elongwa en tout cas vraiment ngai mpe nayembaka mais naboya koyemba à propos ya fi wana oyo ayaki kombrouye vi na nga mais na minute oyo naza déjà à l'aise nzambe wana aseli ngai ya minene nzambe ya lolenge nini oyo ata bawei bayoka yo yawe yozali nzambe nzambe ya lolenge nini oyo ata bawei bayoka yo yaya yozali nzambe ikana yembela kolo oza nyonso nanga yaya yozali nzambe elikia nanga yesu nataka motema epai na yo yaya yozali nzambe. Merci vraiment bien aimé nayembi parce que boyo bake nayembaka eloko ekimisa yenga koyemba ezali esprit ya camarade wana donc nazaki commandé par esprit alaitenga molimo mombo donc nabosanaki nyonso na mambo ya nzambe nabandaki okokango lisusu te
en tout cas vraiment bino bato botikali bo s'approcher na nzambe wana aza bien na ye awa bazwi mpe mafuta te oyo bapakoli nga bapesi nga mpe kisi te mais kaka maloba mpe priere mpe losambo ya paster John Bokondi nde yango esali mpo nga na bika na nzambe wana aza vraiment bien. En tout cas vraiment ngai ndeko na bino na souffrir makasi yo moko donc imaginez kaka ke ngai na age wanga nazalaki na 14 ans oyo nabandaki vi wana zwa sikoyo mibale na journée ozwa bango fois 30 sur lisusu fois 12 mois ekozala kombeta na age wanga fois 5 sikoyo mais eza nganga na miyoki mpasi wana yo oyoki yango te mais yebaki esprit mosusu mpe ezali oyo epa na nzambe asilisa baproblème na yo okozala na kimia kalkile na age oyo nazalaki na ntina komi na 5 ans combien donc nazwi ata temps ya okonte te bino botikali boya ebele nzambe aza bien na aveni lokola ma numéro A30 nzambe na ye akosala oyo ya minene en tout cas vraiment boya ebele epa na ye vraiment lobiko ezali nzambe na ye azali vraiment nzambe ya solo aosala ya minene aosala ya miracle vraiment koleka parce que ngai na ndenge nakotelaki nazalaki mutu te na vivre mais lolenge nakoteli nabimi bongo te nabimi vraiment donc naza na minute oyo nakomi à l'aise donc bamibali nabimi na bango en tout cas vraiment baleki ebele moye na ntanga bango kutu eza te yo mpe kolinga te kozala okoma lokola ngai kolinga te kokoma bongo yo nde yaka epa paster John Bokondi asambela mpo na yo aveni ezaka aveni lokola ma numéro A30 na victoire soki oye na victoire otuni aveni lokola numéro A30 bakolakisa yo eza place obunga te bakolakisa en tout cas vraiment boya ebele nzambe wana akobatela yo mpe akosunga yo bana na nzambe mbote na bino ngai mama ya selo nalingi kaka na témoigner monene ya nzambe oyo asaleli ngai na kati ya mwana na ngai yango naye kopesa témoignage katikati na oyo esika kombo na ngai mama Mpemba Bibi nayebi bino mpo nalandaka bino mingi na tele yango wana sikoyo naye kotémoigner monene na nzambe otindinga naye na présence ya nzambe na ntongo ya lelo mpo nalandaka bino ntango nyonso na tele namonaka ndenge bosala mosala na kati ya église ndenge badelivrance ezosalama alors na ntango nalandaka bino naomona badelivrance ezosalama awa ngai kutu naomona ondire ke ndenge bato balobaka ke te bazalaka kaka bongo mais ngai mpe nalobi ke mpo nakoma liboso na kati ya eklise wana nayeba namona na miso oyo ngai nazomona na kati ya tele yango mpe tindi ngai nakoma awa mais kokoma na ngai ndenge nakomi awa namoni nzambe asali ngai ya minene nzambe akangoli ngai na nzela ya mwana ngai nazalaki na ye abandaki kotungisa ngai katikati ya milimo mabe ezalaki na ye kati na nzoto nde makasi mwana akomaki na ye lokola ke milimo ezotravaye ye azobima na mibali na mokolo moko mibale ndenge motema na ye elingeli nzoka azalaki conduire katikati na misala mabe yango sikoyo eumeli kati na ye esali deja tozokende 5 ans etungisaki nga mingi na niokwamaki yango na kati ya kolanda eklese oyo na kati ya tele te azalaki na bacomportement mosusu te comportement nde kaka ya kobima kala ya bambongo kaka ndenge ebimi wana kaka bambongo na ye ezalaki ke soki otindi ye biloko oyebisi eke osomelanga biloko ntango kokende na ye boye opesi ye swai 300 000 azwa kozongisela 200 000 mama mbongo ebungi mbongo esali boye nzoka mbongo akenda kokamango mpa mibali ndenge milimo na ye bandeki kotindela ye nda bandeki kopesa mibali mbongo yango wana sikoyo likambo yango misusu azopesa bango mbongo misusu mpe azopesa bango mbongo te sikoyo yango sikoyo etungisaki nga makasi ngai nalobi nzambe na ngai nga abandeki kobima na mibali wana ozomona yango sikoyo ngai naomona ye kaka mwana ngai nabandeki koyeba eloko moko te sikoyo ye moko mpe ndenge azalaki wana abandeki kozalaka soki abimi na mobali yango na nsima nde azwa kosetrouve ke nazalaki na mbongo bato ya mama nakabi yango ndenge nini mais sikoyo ye moko mpe abandeki komiyeba te donc babandeki kotilize ye makasi yango mpe sikoyo apartir ya délivrance oyo aleki ntango aleki na kati ya délivrance molimo wana oyo etungisaka ye wana etambusaka ye oyo epesa ye nguya ya kobima na mibali yango moko ezoloba kati na ye na ndenge esalelaka ye na ndenge epesa ye nguya ya kotambola na mibali ebele ezalaki entourage na ye ezalaki bato bazalaki ebele yango wana omoni toyaki awa mibale eza eklese monene bato mpe ebele baza awa yango wana mpe omoni tokomi katikati na esika oyo en tout cas vraiment namoni ke lobi te ezali
po oyo banaye kotumisa kati na ngai namoni mpenza ke mwana ngai azwi kimia azwi mpenza kimia katikati awa na kati esika oyo nyonso oyo banaye kotumisa kati na mwana ngai lelo oyo nzambe azwili yango solution azalaki mosali ya nzambe makasi ayembelaka mpe nzambe makasi kasi aparti ya makambo wana alingaka susu koyoka komba eglize te okoki kutu kotangela komba koyemba te me katikati na yango namoni ke mwana nga akangolami yango wana nakoyebisa bamama nyonso oyo tozala baproblème baza na bano baza na baproblème ya modele oyo lokola ya ngai nasengi na bino bamama boya awa bazopesa mbongo te bazosopa mai te bazopakola bato poudre te kaka na liloba ya nzambe na nguya ya nzambe na kondima na yo moko okobikisama katikati na esika oyo bato babikisami bato bakangolami tozwi badelivrance ya makasi katikati na oyo esika yango na wayebisa mama nyonso papa nyonso antuka mpenza bopusana bokoma mpenza katikati na esika oyo bomona misu na bino moko emona tolobela bino mingi te me bino moko boyango mona ngai mpe sikoyo na mipesi conseil katikati ya makambo oyo namoni bamama oyo tozotika bana babimaka pamba batambolaka pamba mwana azotambola na destination na ye mama eza nde kufa tozoluka na kati ya bandako na biso talanga ndenge na kufi ya kotala boye sikoyo nde namoni ke naseku lisusu ya kosekwa antuka mpenza bamama nasengi pardon mingi yango wana napesi bamama conseil na bapapa antuka mpenza tobatela bana na biso makasi tolakisa bana nzela ya nzambe ngai bana na ngai nalakisaki bango nzela ya nzambe me lokola mungunya abungisaki bango makasi nde yango moni esalaki makambo oyo nyonso me réponse na ngai ezalaka kati na yesu ke ngai naloka mwana mutu te mutu mpe ata aloki mwana ngai nzambe akozwa solution yango mpe lelo nazwi solution nazwi mpe guérison mwana ngai mpe akangolami ngai moko mpe nakangolami na kondima towuti na ingasani na veni aviateur numéro 1 toye na pasi tolamukaki 5 heures nalamusi bana ngai bibosokola lelo tozokende église wana bango babi mama sikoyo nde tozokende boye tokozonga ene ngai bilelo tozokende kaka ene nyonso tokozonga tozwi transport banda na kingasani ti na kimbuta mutuka esuki wana ntango tokomi wana transport eza lisu te totamboli makolo banda kimbuta ti nde tozwa kobima awa na victoire tala banda 5 heures tolamukaki me toyei kokoma awa 10h11 bana kutu na nzela balobi mama tozongaka bo tokende dimanche ngai bilokola ngai nalongolaki makolo wana lobaki nazokende église wana tozokoma kaka na église ata tokuti église esili ne fiske tokoma kaka na église tozwa programme tiai kondima makasi mpo tokoma diable alingaki adécourage bisa succès biso na nzela me lokola ngai nayikaki mpiko nalobi ke lelo nde eza mokolo yango lelo ti ndenge nakolisaki mpe kondima yango ti ndenge tokomi katikati na esika oyo antuka napesi bino merci mingi nzambe ya évangéliste John Moponi antuka mpenza nzambe wana abakisa ya mingi epai ya papa abakisa mpenza ya mingi epai ya bafrere mosusu na basere mosusu tokuti kuno bayambi biso antuka mpenza nzambe asalela bino ya bikamwa mpe nzambe wana bayambi biso malamu mpe nzambe wana biso tokotika ye te mpo na ngai nalobi ata bato babengi ye mazisi ata babengi ye nganga biso tondimi tozalaka nzambe ya awa po asali ya minene bino mpe boya komona makambo yango boyoka kaka na matoi te nalingi bato nyonso bazala na kondima ndenge biso mpe tozalaki na kondima tolongwe depuis quartier 1 ti toyei kokóma na 10e rue makolo tozwi transport na 10e rue ti toyei kokóma na victoire yango wana bozala kaka na kondima elikio ya bomoi ya basantu evandi na yo bapota ya motema na ngai oyebi yango osimbi biyano ya mitunelekela ngaye kanisa ta mosika touti ngai na yo bambonge mipepe biso mpe yolongisanga tokoma lelo yesu olingi yotya ngai wapye shalom bana nzambe ngai mama ani lomami naomeli na maladi oyo etungisaki bomoi na ngai banda 10 ans nake bahopitali nyonso oyo natambolaki maladi emonanaki te solution emonanaki te natamboli na baeglize maladi emonani te pasi moko emonani te
mwana na ngai asambelaka awa epai ya Pasteur John nde amemi ngai alobi tokende nano mama tokende na eglise na biso nde nayaki awa epai ya papa Pasteur John basambeli mpo na ngai nabikisami na oyo nyonso nabandaki koyoka mutu pasi badulere na pembeni awa baloba na ngai na munganga estomac toboka orke nde ezalaki maladi ya munganga te ezalaki maladi ya molili na yawe epai ya Pasteur John nabikisami nakangolami yango wana naye kokumisa nzambe bato oyo bayokaka lokola ngai nalobi baya boyo ebele awa epai ya Pasteur John libiki ezali nzambe azali awa maladi na ngai esali 10 ans na mutu na panzi namela bakisi nakende na bamunganga nakende na baeglize songolo pakala bazwa solution te kaka lelo oyo nga na yawa epai ya Pasteur John nabikisami nzambe akangoli ngai nabikisami nyonso nayokaki esili nabandaki koyoka na mutu banzube moto na panzi chaleur ebandaki kobima ngai chaleur ele mosusu esombi nazolala te nalandi na télévision epai Pasteur John nalandi ye ndenge aza koteya ndenge aza kosanga na mwana na ngai alobi tokende nano kuna epai ya Pasteur na biso libiki eza kuna nde nayaki awa namoni ya solo nabikisami epai ya Pasteur John ntango mpe nayaki awa nabandaki koyoka kingo kokangama kutu mutu pasi mais nasali mouvement nabikisami na kombo na Yesu kombo ya Pasteur epai ya Pasteur John nabikisami bato oyo bazolanda ngai boya ebele boya libiki ezali awa nalokolama A30 awa epai ya Pasteur John libiki ezali boya ebele na kati na esika oyo okobikisama oyo nyonso aza koyoka lokola ngai nayokaki aya atia tembe te aya kobikisama na ye oyo baza na maladi lokola ngai ndenge boyoki ngai nalobi boya bokobikisama epai ya Pasteur nake epai ya docteur ayebisi ngai nakoti na échographie ayebisi ngai ke estomac na yo eza na lidusu na kati okoya na kopesa yo kisi oyo kokanga estomac wana ngai nalobi nakoya te estomac na ngai eza ya kotoboka te yango wana nalandi kaka nzambe kaka bapriere kaka nzambe me ndenge na yawa lelo na ndenge na yo kaka nabikisami nakangolami nayaki awa kingo na ngai ezalaki ya kokangama makolo na ngai nazalaki kotambola lokola ya ngai te me banda basambi mpo na ngai nabikisami ali mouvement na bandaki kosala boye te awa nyonso ezalaki ya kokangama nasali boye natambwisi mutu na ngai kingo na ngai nazoyoka eloko moko te boye ebele mpenza boya kobikisama epai ya Pasteur John nalokolama A30 boya nalingi na témoigner oyo nzambe asali kati na ngai na kati ya église oyo nayaki lelo babengaki ngai epai ndeko na biso amemaki biso alobi tokende na église mpo nazobela nazumeli na kati ya malade alobi tokende na église oyo eza na lokolama A30 kuna bazobikisa nzambe azosala na kati ya église wana nde nayaki nazobela rhumatisme nabelaka mokongo nawumeli na kati ya maladi wana ntango ngai naye basambeli mpo na ngai nasambeli nzambe asungi nzambe asali na minute oyo nakoma kotambola na ngai bien na mokongo esili makolo esili nakomi bien bandeko na ngai nyonso oyo bazomona ngai boya na église oyo eza na lokolama
A30 nzambe azosala kati ya église bino bato boza na ndako bozosouffrir boza na pasi boya na église oyo bazokosenga eloko te mbongo te elamba te eloko moko bakosenga yo eza te bokendeke mpo omonana na paster il faut apesa mbongo boye il faut osala boye na église oyo basengaka eloko te me nzambe azosala na kati ya église boya baninga boya kozwa lobiko yo mutu ozobela yo mutu oza na kati ya ndako yaka na lokolama A30 na commune ya Kalamu na Victoire soko otuni bakoyebisa yo yaka lobiko ezali nzambe azosala na kati ya église. Baninga mibana nzambe napesi bino mbote na kombo na Yesu na ye liboso na bino kopesa témoignage oyo ya ngai yo likambo elekeli ngai natambolaki baeglise ebele natikali komona yango te mais na nzela ya kolanda paster na John Mokonzi nde na ye kozwa délivrance na ngai na kati na la merge nalandaki bango kaka na télévision ti na ye komona kokoma ngai eti pusi ngai mpe napusa na liboso naya kokoma na kati na etonga oyo nde na ye kokoma na kati na matonge na veni lokola ma A30 nakomi nde na ye kozwa délivrance na ngai nabundisami mingi makasi natamboli mpe ma église ebele natikali kozwa solution oyo te kaka kotia na ngai makolo lelo mokolo na mercredi na kati na délivrance nde namoni solution na ngai nazwi solution na ngai na mercredi ya lelo yango wana epesa bino mpe baninga na ngai nayebisa bino likambo etungisaki ngai ntango molai natiaki basusi nazobeta na ose te mpo na bandeko batiaka susi bandeko batiaka susi soki problème moko elekeli yo obi okufeli mutu obi okufeli mwana obi ndeko yo ozwi yango olati yango satana azotambola makasi azotambola na nzela kokota na nzela susi wana nga natiaki susi ntango mobali na nga kufaki namona yeke nakomi natikali na bana ebele nakosala ndenge nini natambolaki na susi naye kokutana na moto ya mabe nayaki kokutana na mobali moko ya mabe na nzela kolinga ngai nakanisaki nalingi moto ya malamu nzoka te nalingaki mobali ya ndoki azalaki ya mabe kolingana na ngai na ye kokutana na ngai na ye akotaki na kati na ngai mpe abebisaki makambo na ngai ebele nazalaki so nalali nazomona nyoka kokota ngai na serse puku kokota ngai na serse yango wana koya na ngai lelo na mercredi ya lelo nde naye kozwa délivrance na kati esika paster na esprit mabe wana ezalaki esprit ekufa azalaki mutu te azalaki akufa ngai nakutanaki nde na nzela nzoka te azalaki na ye mwasi aformaka na lolenge ya mobali nde ngai na part na ngai namonaki ye mobali ndenge ye alingaki ngai nayebiki azalaki kaka mobali nzoka te azalaki ne mwasi azalaki mpe wakufa nde tolinganaki na ye asali mpe wakokaki kosala ya mabe na vi na nga akangi abebisi ebele yango wana nazosepela lelo naye kozwa délivrance na ngai epa paster John Mokonzi nalandaki eka na télévision namonaki eka na télévision nalandi ka batémoignage nde naye komona ke nalingi mobali tosali na ye mpe 2 semaines après ça toye kobima na ye nde tobimaki na ye tozalaki na ye na chambre na oyo ebimi lelo na nzela ya délivrance na rappelango mpo tozalaki na ye na chambre namoni alobi na nga yo nalukaka yo nazwi yo te nga alobi na ndeni tika biloko wana oloba wana namonaki ye alongolaki mwa makanisi wana ti nde tosisaki makambo nga na bimi na ye na nga na ndako na nde nayeki na ndako nzoka te namona ye mpe lisu te nzoka te ye asakenda na ye atia kaka esprit atika esprit na ye na kati na ngai na nzela esprit wana nde akanga bamakambo na ngai ebele namona asu clair te mpo nzoka te ye nde azotravaille na kati na ngai nazoyeba te nasambelaka na ngai mpe nasambelaka mpe na baeglise nasambeli na ye baeglise mpe ata misato nasambelaka na ngai me natikali komona te namona eloko oyo ngai namoni lelo na délivrance makambo ebima na délivrance atikaki befe moko na nzoto na ngai nazala so nalali
nazomona puku nazomona nyoka na nzoto na nga baefe oyo atikelenge eza blocage abloka mbongo na nga abloka na misala na nga doki ata na oteka esimba te ata mobali ya malamu boye relation ya bien bokutana na ye doki ezalaka te namonaka na ngai te kokutaka kaka na bato moka ya bamarke wana kaka baopusana epui mpe na yo ndinga yango te yango lelo naye kozwa délivrance na ngai epa John Mukonzi na lokolama a 30 nayaki mercredi ya lelo nayaki lokola ezalaka mokolo ya délivrance namonaka na télévision nde bato bapesaka batémoignage nde bato balobaka nde bato bazokangolama nga mpe nabaki lelo mercredi ya lelo nga mpe funa kangolama nayaki na décision kobanda na ndako nabondeli nzambe nayebisi nzambe nga mardi ya mercredi ya lelo nga nakoki kozanga te yo fo visite nga epuis namoni mpe nzambe avisite nga lelo donc naza na esengo nzambe avisite ngai nandimaka na nga te babiloko nandimaka yango te namonaka kaka ezalaka neti babiloko mo boye neti bayebanaka na bato na bango bapesaka batémoignage mais nalandaki bato na la merge nalandi témoignage na bango namoni ke etuti ngai yango nepusaki nga mpe napusana nde naye omona biloko oyo nga namona te naye koyoka oyo ebimi na monoko na nga moko eza na paster John Mukonzi te abanda kolobela yo soki boye sobo te ye akobondela kaka yo moko okobanda kobimisa oyo eza na kati na yo apesaka mpe mafuta te mai te mbongo mpe te na ye nanga kuna eloko mpe te na ye nanga maboko pamba mais na jui oyo ya motuya oyo nzambe abongiselaki nga na mercredi ya lelo donc mercredi ya lelo na récupéré nyonso oyo ya nga oyo bayibaki oyo babombaki oyo bakendaki nango soki wapi oyo nyonso babebisaki na récupéré yango na mercredi ya lelo yango wana ye kobenga bino bandeko na ngai bomona yango te eza soki lokuta soki nini boya kozwa lobiko na kati na la merge boya na lokolama a 30 bokokutana na bandeko baza wana yo ozoya ya kaka na kondima koya te ke otya oka motema kaka paster John asimbanga te yo tya kaka kondima ke nga nazoke kobondela oyo nga ndenge lolenge nga na kobondela lolenge ope nzambe akosalela nga yo ya kaka na kondima nde okokutana loboko ya nzambe eza na esika oyo boye ebele naye kotémoigne monene ya nzambe oyo asali kati na ngai ezalaki moko moko nazotala tv nafungoli namoni église oyo ndenge bazosala bato badélivrance nalobi funa koma na église wana mpo nazalaki concerné ntango namoni bamama minene bazopase bango badélivrance bazobambana na se nga nazalaki na likambo moko eza kotungisa nga nabi te funa kende kaka nakekuta na mosala ya nzambe na explike ye ndenge nazoyoka natungisami ntango molai yango nazwaki décision ntongo moko nalandaki programme na bango mercredi ezalaka jour ya yambaka bato yango mpe nayaki nakuti atmosphère ya prière nakuti bango en pleine prière tobondeli ti ntango tosilisi papa abandi koyamba bato ntango abandi koyamba bato bapesi nga jeton navandi na zeli bato baleki numero nanga ezalaki 54 me navandi ka na kiti papa alobaki ntango oye awa oye camarade ya motu te oza na distraction te zala concentré nga mpe nazali na distraction te navandi eka na bino lelo nazozwa délivrance mpo natungisa mimi navandi batiaki biso na molongo kote oyo moto aza kotala biso alobi kende na boya ngambo nake mpe navandi moto asuka kuna namoni kaka ye moko papa
abenginga bi mama na suka yaka na pe na ye atuninga mama problème nini yango oza nango nabandi koyebisa ye problème oyo etungisi bomoi na ngai nyokwami ntango molai bambula ebele na mikusa esalaka ngai na sexe na biso basi nakenda na hôpital bahôpital ya minene basalanga baexamen eloko moko te eloko moko ebimaka te nzoka nde eza du ya mobali moko toviva na ye ovivaka na ye nayaki kozwa décision nalobi nakomi nanga kosambela nayaki kozwa décision nalobi nalingi suvi ya ekobo te naboyi nakomi kosambela nzambe nayebisi a partir ya lelo tokabwani naza susu mwasi no te yo mpo oza susu mobali nanga te nzoka nde akendaka na kanda abwakelanga mikusa na sexe soki nabandi kokwanza funa zoka ata natie bakisi badokter bakomelanga bakisi nakende mpa bagynécologue bazwaka maladi te omonaka babi mama tosala baexamen tozwa maladi te me topesi oka kisi otia okoaplike bakisi ya kosukula nzoto ya kobaka ya baovile elo mo te meme ya bacomprime ya baantibiotique mikusana esila te yango nayaki nalobi nazwaki décision ta natalaki na tv nalobi lelo funga makolo na ngai nyata awa yango nazwaki décision ntango nayebisi papa mikusana eza kosala nga soki esali nga bongo ekosila te funa zoka bapota soki naketia mai pasi nazokoka te nde naza boye naza kolata susu vêtement te nanyokwami nango ntango baye kosala nga délivrance mobali wana azobima kati na nga azoloba ngai loko oboya nga na makasi nga nazalaki na ta naboyi yo nano te yo oboyi nga na makasi yango nabwakelaki yo mikosa wana yango vraiment po délivrance na ngai eleki vraiment naza koluka nani yango asala nga boye na découvrir yango lelo awa nzambe vraiment aza na papa John Mponi yango naosenga na bandeko en tout cas na souffrir 3 ans tasuka leson te soki nabandi kokwanza koyoka nga na mawa soki etomboki nakokota na chambre ata natie bapoudre nini banini nasomba te bakisi nini nasalela te oui mais naoyoka yango su te nalataka leso te me nalati kolan naoyebisa bana nzambe boye en tout cas makambo mosusu tosalaka toyebaka te ezalaka bamvoutement po tokeba na barelation nani yango ozosala na ye rapport sexuel bolingo ekosaka biso mingi tala nga na age na nga mama mokolo boye nayebaka source ya provenance ya mikusa oyo te na mitunaka baquestion sur question nayebaka te or lelo naye kodécouvrir source ya bapassion na nyonso yango naosenga na bana nzambe en tout cas bayaka tino esika nzambe azali oyo nyonso aza na problème na ye elekeli azomituna baquestion ndenge nazali komituna ayaka tino esika kozwa eyano nga naozonga na esengo na motema na nga po akomaki mari de nuit na ngai akontrolaka vie na nga na monoko mpe azango oyebisa ngai nini yo lokolo oboyi nga ata obali lelo ministre ozongelaka nga maloba ezalaka na nguya ndenge aloba mpe ekangama na nzoto na ngai esalanga bongo akoma mari de nuit na nga nasalaka susu mobulu te natikalaka bongo alatisaka nga mpe masse de vieillesse mpo mibali bamonaka nga te awa bouge eza te mungu eza te mafuta eza te kaka parole de Dieu pure nakutaki bazo en pleine prière nga mpe namikotisi na mozindo lokola nazali déjà na posa ya délivrance depuis butu mobimba nasambeli na nzambe nanyokwami mingi pasi nini oyo nasala nini mpo nanyokwama boye nga mama mokolo boye nasukula ata 5 fois par jour okosukula bongo oyoki mwa bien apres mikusango ebandi susu kaka bongo nanyokwami vraiment
yango nasengi na bana nzambe boya kati no esika oyo nyonso aza na problème oyo elekeli azokoka kozwa solution te oyo baminganga batali balobi ke kisi eza te to lobiko eza te baya a bazwa lobiko bana nzambe mbote sino mbote na kombo na Yesu oya nanga aza témoignage monene ezalaki la fois passée navandi na télévision natali chaîne namoni papa ateya na ye sepeti yanga makasi nga abi te fona yanga mpe awa na kati na église me nazalaki na bolembu makasi mpona koya awa nazalaki na mama na nga abi te tokende yoto tosambelaka komi bolembu boye ndenge nini ndi na ye awa nzambe asaleli nge elekeli nga makasi azalaka na mobali moko tozalaka kovivre na ye tobotina bana mibale nzoka nde azalaki na misala mabe azalaki nganga ajour bazoepa na ye nganga monene menga na ye bakeloko te nzoka nde asala mingi kati na ngai kobanda toseparaki na ye akeyenga mpe natikali namona bamalchance elanda ngai okobima boye mobali namonaka yo tatalaka yo te atie fi moko abe kati na ngai nakomi butu fona tambola fona luka ya kolia soki obimi te ozala lese te bambongo mo opesanga ntina ntango na ye pa papa oyo esalami kati na ngai elekeli nga makasi napesi mpe baconseil na bandeko na nga basi baolanda nga sikoyo kobima neti na baterrasse na baboite kozwa bamibali mpe ya bato bamibali mpe bazobima no baopesa mbongo omena masanga bavi ya mabe omena basigarete butu baninga balemenga nazotambola vi nazalaki nango yango wana etala lelo oza masere ngai ya kokamwa kati na église awa yango nazosenga bandeko na nga mpe basi bisika bazali po basalaka vi wana batika ya kobima ya kotelema ya kokende parci parle eza malamu te yango nakomisi nzambe na nga aza malamu aza na bomoi asali mingi kati na ngai alongoli biloko mingi kati na nga oyo ekoti kati na nga délivrance ya makasi oyo ebimi na bomoi na nga donc nandimaki teke nakozala boye nazoka mbongo ya bien te mbongo ya bien eza kaka suka 10 000 francs mobali mosusu akolo bapeswa 4 000 francs ozomona ozwa kaka 4 000 francs na mpo soki ozwi te na ntongo moye ovivre eza te nyonso to ezalaki bloke nyonso to ezalaki osimba te atali liboso nazongisima ngai abi te fona ya nani kati na église na lukeloko elongi ya nzambe nzambe ya papa na ngai asali mingi kati na ngai yango naye kokumisa ye na baoyo basalaka vi wana batika kolingalinga mibali parci parla okutana na banganga mosusu asisi vino nyonso alongoli bachance nyonso neti esalambeli ngai naboti na mobali bana me alongoli nyonso yanga natikali ka epava pamba elo na se retrouve awa na ndako ya nzambe papa na ngai asali mingi mpe délivrance ekoti makasi bomoye na ngai yango naye kokumisa nzambe na ngai nakopesa bango kaka conseil batika kotelema na boîte na coin kotelema na rond point victoire na babar wana kozela mibali eza mabe bitelema nde toyekokutana ye kokutana na mobali ya nganga soki nazalaki ke nazotambola na moi soki nazosambia ngai nakuta mobali ya moi kotelema na butu kotelema na babar nde nakuta mobali ya mabe nabotina bana mibale abebisi mpe vi na ngai nyonso akangi bachance akangi nyonso kitoko kobota mariage nyonso akangi mpona bavi nazalaki kobima nango bandeko na nga basi batika kobima na butu eboyi nango to kozwa nango mbongo me mobali ozobima na ye wana ozoyeba te nini azozwa na kati na yo azwi chance na yo nyonso akei nango oyo ozwi mbongo osepeli ma elobi nango botikali epave ose retrouve ke eloko oso eza na kati na yo conséquence yango na bandeko na nga basi basalaka bongo batika vraiment nayebaki te nga nayeka nde nayaka nange église na se retrouve mpe na délivrance na nga nayeka ndenge nayaka nanga chaque jour nasambeli mais lelo nzambe avisite nga awa oyo ezalaki kati na ngai na miyebaki te mais na se retrouve ke délivrance ekoti kati na ngai na bavi naza kosala ya mabe makasi kobima limbala bato ta mosusu aveni moko bozalaka na mwana mwasi na bosolaka na ye bien mais obimaka na mobali na ye makambo ya bongo en tout cas baninga basasalaka bongo batika eza malamu surtout kotelema na bakwai na butu kokende koluka mobali na babwati nde toyoki ekutana na banganga na bato mabe vraiment bandeko na nga basi oyo bakolanda basalaka ngo batika nga ndeko na bango nazali kosala yango vraiment nzambe avisite nga eza mabe eza kufa mpe liwa en tout cas nasengi nzambe merci vraiment place avandi na lola akumama aza malamu mpe aza makasi aza molongi mpona ndimaki te ata koya kutu priere nazokoka te ata na butu nakoka kosambela te kilo moko bozomona beti mais sikoyo na minti oyo na se retrouve naza à l'aise en tout cas changement mpenza nasengi ka nzambe merci aza malamu abundeli nga bitumba oyo namoni te mais na se retrouve naza vivante soki ye te nde nasi nakufa kala nde nasi mpe nabela kala po nasali vi moko ya mabe makasi mais naza envie nzambe azwa lokumu
bandeko na ngai nyonso baolandanga na ngonga oyo baya église eza na Matonge na lokola ma A30 baya komona miracle ezosalama makasi nzambe aza vraiment amona sentir yango nzambe aza bandeko na ngai baya vraiment baya bayoka soni te baya komona oyo ngai namoni awa baya vraiment nzambe aza na bomoi. Shalom bana nzambe ngai komona nga mama Elize Makiese na sepeli mpona oya na église ndenge nzambe abateli nga aza malamu mpona ngai. Soki lelo nakomi awa mutalakisa nga Ser Jackie tozalaki na ye dimanche aexplike nga me ezalaki prévu toya na ye sikoyo apesi nga kaka beti na ye ti ndenge nakomi awa na sepeli na prière mpe ndenge babondeli mpona nga antuka nayoki malamu. Conseil na kopesa rhumatisme oyo antuka ese esali nga 5 mois yango oyo nazobunda nango me nazoresir te ndenge na ye awa babondeli mpona nga antuka namoni nzambe asungi nga te na banda kotambola na bohôpital te na ndokeka beglise kaka nde sikoyo na ye awa Ser Jackie ye nde moto alakisa nga awa ezali prévu toya na ye me apesi nga kaka beti na ye kende boye esala boye na ye mpe na tunituni nde nakomi awa me nasepeli makasi nde babondeli mpona nga nzambe abikisi nga namoni vraiment ke ça va. Conseil na kopesa mpona baninga mosusu eloko eleki nzambe eza te esengeli bapusana baya koyoka oyo ndenge nzambe azokangola baninga ndenge nzambe azobikisa baninga napesi merci sepeli nde bayambi nga babondeli batie nga na prière nde namoni ça va. Message na kopesa bango baya komona ndenge nzambe azokangola baya awa na église la Merge na avenue lokola ma A30 napesi mpe ma Jackie merci mpo ma Jackie nde moto atalisa ye nga awa po soki ezalaki ma Jackie te nde na ngai nayeba awa te. ndeko na ngai nzembo oyo nayembi yango na monoko ya mboka na ngai mutu aza kokonfese bolamu ya nzambe puiske moto oyo abungaka amipesaka na bakisi akomaka esclave ya basi ya masanga mokolo moko akutani na moto oyo bakutanaka ete Jésus-Christ de Nazareth amoni ke oyo azwaki yango lokola importa mpo na ye ekomi inutile komi mokanda na nzambe ezoyebisa biso na 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17 ke soki moto aye kati na nkolo akomi ekelamu ya sika